mbote mingi na balandi na biso baso bisika nyonso bozwa mi bozwa na biso mokolo kitoko oyo toponi komemela bino sango malamu na ndeko na biso ya malamu moko kati na mwana mboka oyo poni mpona kolobela bisusu matali makambo kati na mboka na biso to pe kotalisa mayo bango babongisi mpona koluka kosala elongo na mokonzi ya mboka yango wana lelo nasepeli malamu komemela bino moto malamu ebongo ngai yo na memeli bino sango kombo na ngai ezali Gladys Mikeke nazali ngai moko te nazali elongo na ndeko na ngai mopanzi sango lokola ngai ye pe oyo azali moko kati na biso ya kotalisa biso lisusu na oyo tomemeli bino kosolola na ndeko na biso mwana ya mboka bongo tozomona Joseph Sita Soni Zelo ye wana azali invité na biso ya mokola lelo oyo toponi kosolola na ye malamu po boluka boyeba lisusu boni kati na mboka na biso mazali kotambola yango wana na kopesa mbote na ndeko na biso mwana ya mboka oyo toponi kosolola na ye lelo tope mbuta Joseph Sita tosepeli malamu mingi koyamba yo kati na Congo de tosili ebongo bana ya mboka nyonso bazali kotala biso bazozela koyoka lisusu mobongo na yo na mayekitoko oyo bongisi mpona kosolola na bango mpe kotalisa bango makambo nyonso lolenge nini ezali kotambola kati na mboka na biso okoki kopesa bandeko na biso bazali kotala biso mbote mpo bayeba malamu moto nini bazali kosolola na bango na mokolo ya lelo matondo mingi biso na kokimi na biso kolobaka makuku matatu malamba nzu kombo na ngai Sita Soni Zelo na koko na biso ifo sambe papa na ngai aza Bwende mama mfumu ndamba nasepeli mingi na ntango television ona sango balingi koyoka eloko nini ezokoluka na kati ya mboka tuna na mituna kamisi nazali parmi banotable ya Congo Central nde nautaki kointromise ngai kaka awa na bato oyo basinye 105,775 signature pour que balingi mbuta mutu mwana nsemi o azali mulobeli ya bakongo akende kodirige Congo Central parce qu'il y a trop de problèmes, de cacophonie, de désordre, de théâtre qui se passe là-bas. Merci beaucoup, papa. Merci. C'était bien parmi les notables du Congo Central, papa Joseph Sita Soni Zelo. Asi na koleka na kotalisa bino malamu oyo ye azali apesi Congo ya tato ya botaye, mama ya botaye ayebisi bino pe boni azali mwana ya mboka. Merci beaucoup na papa Sita. Tosepeli malamu koyoka yo na ndenge yo bandi deja koyebisa bandeko bazali kolanda biso na kotalisa maema sondenge ezali koleka et surtout na kati ya bundu ya mayala. Donc azali vraiment moko oyo azali kosala elongo na honorable ne mwanaseni oyo bino baso boyebi azobunda mpona mboka na biso bayebaki kende makoka kotambola malamu ete bango mpe basala to mpe babimisa oyo baza nango mposa mboka na biso ekende nango liboso. Parmi les notables du Congo Central eza bongo papa Sita. Papa Sita boye na biso na tongo na lelo eza poto solola na bana mboka na mai nyonso mazotambwisama na mboka na biso boni mboka na biso ezali kotambola bino bozali parmi bato bazobunda mpona mboka na biso bino boza parmi bato bazoluka mboka na biso ekende malamu mpe makambo ekoma kitoko Kongo ekoma Kongo ya sika to mpe Kongo oyo tozozela biso nyonso tosepela nango okoki koyebisa bana mboka oyo bazali kolanda biso bayeba mabongisi oyo ezali kati na bino bato bozosala elongo na honorable ne mwanaseni matondo mingi nakanisi tango président de la République azwi likanisi ya créer union sacrée. Union sacrée, cela veut dire pour rassembler bateau ou baza na bonne volonté pour na kosalisa mboka. Yango nazwaki likanisi wana ya
créer union sacrée et azwaki likamisi ya kobenga bato oyo bakoki kondima mpona kosala ke union sacrée wana esalisa mokonzi ya mboka mpona kotambwisa mboka oyo. Yango wana l'autorité morale au président national ya Bongoli ya Mayala ne mwana Ntsemi o biso nyonso tozali kozala nsima na ye mpe tozokoloba ke c'est lui, il est le seul aza kaka ye moko na Congo central wana mpe na bandi komona ke on dirait so tolandi makanisi na ye te tozokende na badésordre. Yango wana tondimaki korépondre na invitation à chef de l'État na consultation. Bayamaki ye, bayamaki biso na nga mpe nazalaki. Informateur, ayamaki biso. Formateur, ayamaki biso. Premier ministre, ayamaki biso. Président de la République, Antoine Félix Tshisekedi, ayamaki biso. Donc nayebi makambo oyo même mwana Ntsemi, notre leader, o alobaki na président de la République, na o alobaki par premier ministre, na o alobaki par informateur, le professeur Baat, le peuple. On a évidé très bien, parce que la Fondation Nabiso ya Sita, ezalaki membre ya société civile o yaza ko diriger. Aïe, et donc on a dit. Merci beaucoup, merci. Na balandi na biso nyonso wana ezalaki bongo eyano ya mutuna na ngai epai ya mbuta Joseph Sita Tshonzeno oyo azali kotalisa biso maye moko lolenge nini ezali kotambola malamu bongo nayebi te ndeko na ngai azali na pembeni soki ozali na mutuna mosusu okoki kobakisa likolo ya eyano ya mbuta oke toyeba susu malamu kotalisa na balandi na biso ya solo papa Silgo lobela biso basilaki kokutana na président de la République Félix Tshisekedi, basilaki kokutana lisusu na papa na biso Bahati. Tosili kolanda bien papa sikoyo na bokutani wana nde basilaki kokutana na président de la République na Bahati. Évolution na mo ezali kokende ndenge nini population aza na posa ayeba ndenge nini évolution ya bokutani na mwanda Ntsemi parce que bientôt là gouvernement faut bien sikoyo tosili koyeba te population pe azoko yeba te ndenge nini évolution ezali kokende concernant ya rencontre ya mwanda Ntsemi na président de la République na papa Bahati matondo mingi nakanisi toza lisusu na étape ya Bahati te. Tolekaki étape wana, tolekaki ya étape ya premier ministre. On avait apporté memo na biso oyo topresentaki na chef de l'État mpona basouwe na biso na memo wana nyonso ezafuna na kati. Mais likambo ya mutuya oyo nani koloba nakanisi président de la République bisiko na bakolaborateur oyo bazalaki wana nabetela bino ntango bolamuka ebandeli ya kofungula munoko ya autorité morale na président national ya Bongoli ya Mayala ne mwana Ntsemi parce que maintenant nazokolobela makambo ya Bongoli ya Mayala na yena na makambo pétition te tant que notable alobaki na ye bolamuka lisusu namoni bozolala alobaki na ye ozali président de la République vana na kiti na yo ozali président de la République voilà. Vanda na kiti na yo ya kibokonzi etant que chef de l'État nga na yebi te mutu na mutu ntango mutu alobaka likambo akomprenaka yango na ndenge na ye asalaka mpe baanalyse na ndenge na ye nazali parmi bato oyo ntango tozongi na ndako na ye moko ne mwana Ntsemi na tuni ye membuta mundu meme nga moko na ngai moko na yebi pourquoi alobaki yango
na tunier les sous. Mais pour la nini yo lobi na chef de l'État avant na quitter là. Azaki déjà intronisé, azawana gouvernement du maki, azako gérer gouvernement wana. Donc yo zako mona avant na no talobi azali na no ko kamata ba responsabilité na yete tant que chef de l'État. Si c'est vrai que Oyebi qui s'est dit, mais il y a que c'est toi qui dois faire liaison entre lui et nous. L'Obana est avant de quitter, parce qu'avant il ne prend pas ses responsabilités. Il doit prendre ses responsabilités étant que chef de l'État. C'est lui. Il y a des gens qui répondre à l'échec, à la victoire. Donc, nakanisi ndenge utu koloba ngai kisikoyo likanisi wana maloba wana nakanisi ke bato ebele et biso nyonso to réfléchir nano na yango te. Alobaki na président de la République Antoine Félix Tshisekedi, le président de la République, vous êtes mon neveu, va na kiti na yo ya kibokonzi étant que chef de l'État. Mais on dirait il y a trop de théâtre. Parce que c'est vrai que nous nous sommes adhérés à l'idée de l'union sacrée. Mais on a comme on a déshabillé Saint-Paul pour habiller Paul. Et ba mama bolim sangai na ba papa na bana na ngai parce que yo mobali ya solo o li foyer na yo na vie na yo ezala malamu foyer baka yango ke so ke ko draguer moi so ya bala yo suye ata o tiena ndako na yo ba ko draguer ye pe ba ko zoye na zongele le susu likambo wana. Pour bateau, nous sommes na ino sacré, yo yebi bango, Joseph Sitamsonizero, a yebi 90% la batouana, il y a des gens qui peuvent changer et il y a des gens qui ne changeront jamais. Donc, il faut biso batouya idepeste, otozala qui peut mener à tatana ye, to fungula misu sinon, ebe, maya misu ekokita biso na zolo, na mbembo tina mabele tokwesa ki bokozwa na sukina wa zeli oyo population e banaki kozela osili koyoka papa sita yemo asili koloba bien mais remarque papa sita asili kosala na nyonso tuna bokutani wana asili ko remarquer que c'est comme si il y a de théâtre ezosalama concernant na bamakambo nyonso wana de Silko Sepela, et population Silko Sepela, il y a Royoka, Yomo, Nemo Silko Loba. Nous sommes ici, parole et pas à maman la biso ou la 10. Nous sommes copé sans bout à Gilva. Nous sommes dit, nous sommes aussi na kozoma, yo zali pour la biso. Et longo, na mwana yamboka, oyo tomemeli bino lelo. Merci beaucoup, papa Mouta Joseph. Na mayenyo somasili na kutalisa biso katina go kutani na bino na mokonzi ya mboka. Bongo Mbuta asina kotalisa biso lolenge boni bayebaki na kutana pe kobongisa makambo pe o bango bayebaki na komona to pe bamona ki ezotambola malamu to pe ezotambola malamu te. Kasi mituna ezalina no katina biso oyo tosisi na yango te. Mbuta tokoluka to yeba malamu vision ya bundu ya mayala elongo na mokonzi ya mboka eza lolenge nini nakanisi vision wana na ndenge autorité na biso morale président général ya bundu ya mayala ne mwana nseli o biso nyonso toyebi ke yende muta kundelaka bakongo pe tozali wana mpona kokakupana ye mpona komaterialize vision wana makanisi ezalaki ke lokola mokonzi mwana mboka alobaki tosala union sacrée po todéveloppe mboka na biso po totonga mboka na biso eza vision oyo ya malamu d'ailleurs yango wana endimisaki biso mpe bato na yala mpe ngai Joseph Sitamsoni Zeno
nandimaki te to répondre na bapele ya bato oyo nyonso basengelaki bayoka biso ezokende malamu mais yango wana mwana nsemi alobaki na mokonzi ya mboka le président Antoine Félix Tshisekedi mpona vision wana ekende malamu ozolanda ngai avana na kiti na ye ya kibokonzi. Cela veut dire qu'il n'a qu'à prendre ses responsabilités en tant que chef de l'État. Sinon, cela veut dire que vision wana, même na volonté wana, même na bato nyonso bazali na volonté, bazaki na volonté, basali saye, basali na union sacrée, na monique comme ba théâtre. Merci beaucoup, papa. Mbuta, na ko insister malamu mokonzi ya mboka afanda na kiti na ye ya mokonzi. Apparemment, on dirait jusque là, mokonzi ya mboka nano afandi kaka na kiti ya mokonzi te. Oyebi ndumwa mutalobaki yango. Ndumwa ne mwana nsemi mutalobaki na yeke na ndimi na ya kokutana na yo o na yebisa yo ovana na kiti na yo ya kibokonzi. Cela veut dire que quand on vous donne des responsabilités, tu prends tes responsabilités. Nakopesa exemple. Tant mwana nsemi bakangi accueilli entre le ciel et l'espace. J'étais combattu pardon. Mais je me suis dit, je dois prendre mes responsabilités étant que chef d'abord directeur du bureau politique de Boudémayala, porte-parole à Mwana Nsemi, chargé des relations nationales et internationales auprès des autorités politiques. Je n'ai pas dirigé avec les amis. Ozala leti nanga, ozala camarade nanga, ozala nani, j'ai sanctionné tous les batumbo, comme dictateur. Non, parce que quand on devient chef, vous devez imposer votre idée. Yangowana, Nde Mouanansemi, qui est notre vraiment un sage, incontournable, notable, défenseur, Yamabele, Yabakongo. Même ya mboka alobaki na mokonzi ya mboka abana na kiti na ye parce que maintenant ngai nazo yebisa pe le président de la République tant que mokonzi na kotina muso na kutani na ye na sololi na ye ta na kutana na ye to sololi na ye protocole na ye ndako moko cela na kata IDPS je suis de la maison mais maintenant je m'adresse au chef de l'État on ne dirige pas avec les amis hein? Bako bebisile musala bazo bebisile musala ministre moko awa oyi atiaki na yebisaki ya baba tiaki abitala soko batie ministre okamati bandeko no batie okobima incapable na kutanga ko mona ete ye moko tanga kolanda yango akoyeba ye moko na yebisaki ye. Oh merci beaucoup, merci papa, merci Mbutasita Antonizeno yo oyo zali koyano la biso malamu maimatali makambo kati na mboka na biso lolengeni mazali kotambola to sepeli mingi kosolola na bino na Mbutasita po ete longola ye tozomona ete maimazali ko bima vraiment malamu pe koyeba boni bundu ya mayala bazali vraiment makasi pona koluka kosala ete maina makambo kati na mboka na biso moko kwa kotambola malamu. Merci beaucoup. Bamikolo ezali kokende kolala kolamuka bandeko balobaka mikolo ezopusana. Bongo tozomona na 2023 ekozala lisusu na mabongisi kati na mboka na biso tobengaka ba election pona maponami ya bakonzi na mboka. Ebongo pona na kasi ya bundu mayala na ba election oyo ezali koya na mbula ya 2023 bandeko oyo bazozela ete maimako kwa kosalema malamu batie like pani na bino bazele loko nini ya malamu na mbula oyo ya 2023 bakoyeba na kobongisa lisusu mabongisi pona bapona ngana kanisi na makambo ndenge ezokotambola boye
Merci mingi na balandi na biso bazali kolinga tozokoba toujours na mituna na biso epai ya Mbuta Sita ye oyo azali koyanola biso malamu mayematali makambo kati na mboka na biso. Mbuta Sita mikolo mizali kokende ebongo tozozela lisusu ba election na mbula ya 2023 oyo maponami makozonga lisusu mpona koluka kotalisa lolenge nini mboka esengeli etambola na bayo bakoyeba na kotala lisusu na maponami ebongo na likambo etali maponami ya 2023 mpona bino badirigeant ya mayala bayo bazozela eloko moko mpona bino bokoyebisa bango nini mpona mbula ekoya na mayematali maponami kati na mboka na biso. Nga nakanisi eza kaka problème ya gouvernement ya te eza problème ya population congolais et congolaises. Tout le monde doit se préparer pour que tout le monde ait élection. Mais yango na utu koloba awa ke ba élection wana tozokomona ebali ekende na mikakatano parce que vision ya chef de l'État bato ebele oyo bate na union sacrée balati yango nanu te bake kaka kuna tobandi kokonstate mpona baposhe na bango mpo baza koyokana te. Cela veut dire que désordre wana ekoki kosala ke meme baélection esalama te. Yango wana omoni meme communauté nationale meme basango meme banani batelemeli yango ke en tout cas il faut kaka baélection esalama. Or na ndenge tozokokende boye na situation toza na yango ngai Joseph Sita Nsonizeno na ndimi te e nazomona te soki vraiment bakoki nyonso bacondition nyonso ekozala réuni mpo tokende na baélection. Merci beaucoup Mbuta Sita yo oyo sili na merci beaucoup Mbuta na yano oyo sili na kopesa biso kati na motuna oyo tosili na kotuna ebongo mpona nini koloba ete lolenge ozali komona maye ndire maponami na mboka na biso ekozala te okoki yebisa balandi na biso malamu ntina oyo esili na kotalisa yo loba ete lolenge mazali kotambola ezotalisa lokola maponami na mboka na biso ekoki kosimba te na mbula oyo tozali kozela yango. Mais depuis nommé premier ministre na bamboka mosusu ezala kaka après 3-4 jours mais depuis nommé premier ministre yango nazoloba tozopasiseke na batéâtre tantôt di César j'étais ntango bakonome bango il faut bakende na parlement bazwa bainvestir bango. Chaque ministère a présenté programme na ye na projet na ye na budget na ye mais il nous reste combien de années? Recensement ezali te soki kosalama boye kosalama te toyebi te yango nde nazoloba ke tozoriske tokóma na mbula wana baélection ezali te parce que toza nano na gouvernement te donc toyebi nano te gouvernement wana programme nango eza nini vision ya chef de l'état biso nyonso toyebi yango. Mais est-ce que le gouvernement a programme à représenter dans l'Assemblée par un numéro est-ce que vous avez théâtre ou bien vous avez théâtre? Donc je ne suis pas sûr que tu peux avoir une élection dans Moulawana ou Yobalobia 2023. Mais la population congolaise n'a pas de mayala, tous se préparer pour que au cas où ils allaient, tous à l'après. Merci beaucoup Mbuta Sita. Aussi na koyoka lolenga sina kotalisa kolandisa mana maloba ya Mbuta on dirait mboka na biso eloko moko ya malonga nanu esalami te pona kotalisa ile lokola na mbulo tozali kozela maponami tokosila na komona yango te po jusque là ata eloko moko nanu ekokisa bipeza malamu te lolenge tozali kozela aussi na koyoka malamu. Merci beaucoup, merci mingi, et merci na biso bonso tozali kati na sika oyo tozali ko yoka mayenyoso bazali ko pesa na Mbuta Sita. Merci beaucoup, na nyonso siko lo bato siko landa. Papa si ta question na biso bien motuna na biso ezali boy. Tozo sila ko yoka ki bato misusu bazo sala démarche
il y a beaucoup d'amis, il y a Kaboul, nani Mwandantiel. Est-ce que les alliés vraiment, il y a solo bien le Kouta? Parce que la population là n'a pas ça vraiment, ainsi là pour confirmer. Démarche, il y a solo bien Mwandantiel, na Kaboul. Est-ce que les alliés solo ou bien le Kouta? La population là n'a pas ça qui a une affirmation, il y a démarche, il y a démarche. Merci na mukuna na yo. Na kanisi eza ya solo linga na bwendi yango parce que o baza kosala démarche ayaki na proposition na bango ke muta muntu mwana nsemi bayamba ye na résidence ya Kaboul. Nga nayebisaki bango likambo wana ekoki kosalama te parce que il faut quand même respecter le rang de Moudamout Monaseni. Sauf que Kaboul a venu pour rester. Parce que la proposition est avec Wana, Moudamout Monaseni, il y a une résidence à Kaboul. Nous n'avons jamais à cause de l'autorité. Parce que Monaseni a quand même une autorité mondiale, le président de la Boussole est parti. Il ne peut pas aller voir Moutouna résidence pour des problèmes politiques. Si il n'y a pas qui est un formateur, un premier ministre, un président de la République, sauf que Kaboul n'a gagné beaucoup d'ananaïs, eh bien, il y a officiellement dans le Parlement en tant que vice-président ensemble. Non, parce que pour arriver au pouvoir, c'est le Kaboul qui est le maître de tout. Dans le Bible, ce que ça dit, le président de la République, il ne veut pas prendre ça en compte. Bon, tant pis, il n'y a pas de problème. Mais en tout cas, moi, je ne peux pas me déplacer. Je ne déplacer mon ancien, je crois que vraiment, je ne suis pas dans la résidence à Kaboul. Non. Donc, wana o mutoye ça qui nous montre moi les ya solo mais ngai na boyaki nango parce que si ba yamba na formateur, informateur, premier ministre, président de la République, bongo portos à la classe na belé ba benga ki ngai ba mbi na ngai que mutasita tu ne pouvais pas accepter que moi na tsenya ça la déclaration na top pour oya ça. Moi na ibsaki bango ngai moko na autorisaki yango. Je regardais Nkaka, il n'était pas aussi tellement chaud, mais compte tenu de la situation où il y a désordre, où ils allaient pour que bateau Oyo, président déjà c'est Ayambaki, premier ministre c'est Ayambaki. Bon, pour la présidence, le gouvernement ou bien a accepté la proposition ou la salle dans le mémo, photo les capables Kaboul, n'a pas l'habité. Parce que Kaboul, il y a tout le président de la République, Antoine Félix Tshisekedi, il est mort autant de signer livre de condoléances. Quand on a commis à Télémi, à Yaminga, tout s'embrasser, Kaboul peut à Télémi à tout le monde. Le nom Yosita, na all Moussa, n'a pas de ça, all one. Voilà, yango wana ngai na lobaki na bango na bato bayaki na démarche wana. Le président de mon ancien ne peut pas se déplacer pour aller chez Kaboul na résidence. Parce que ce n'est pas possible que bateau déjà formateur, informateur, premier ministre, Ayami président de la République, bon pour que Bazala nommé ou bien considéré, on doit passer par Kaboul. Non, le directeur du bureau politique a boyi, mais ceci tantôt disait. Parce que Ngaï n'a pas pu essayer respect, les noms, parce qu'il y a des visions président ensemble. Mais ce qui n'a cadre IDPS, étant que président intérimaire, je pense qu'il commence à trop exagérer. Pour battre, Oyo Basala, IDPS Bazali. O Toyebi et Sika Balona Mutolona Yango. Tozali. Pour toujours le battre parce que les autres pouvoirs on ne peut pas affaiblir ça. Mais si tu ne peux pas passer par Kaboul, pour que mon enseigne ou bien le président de la République a considéré, je n'ai pas de proposition mon enseigne. Donc moi, je dois accepter que non. Non, je dis non. Je dis non. Et j'avais dit non et ça restera non. Et que, parce que c'est grâce à Kaboul, mon enseigne va vous la nommer. Eh bien,
vous allez nous croiser sur votre chemin. Parce qu'on ne peut pas accepter, mais quelle audace! Après avoir été reçu par le chef de l'État, il faut qu'il n'y ait pas un président à parti pour que le président de la République puisse acter ou prendre en considération nos revendications. Moi, je me dis non. Donc, il y a solo, Makamo Boyogaki, mais si tu as choisi non, à Boyaki. À Boyaki, petit Nasuka, s'occuper, président de la République, à Odonaye, moi, je ne sais pas parce que tu ne dis pas qu'à Boumite, problème est athée, mais la population du Congo central réclame mon ancien Congo central, et ça, j'irai avec ça jusqu'au bout. Merci beaucoup. Aussi le Koyoga Nyos aussi le Koloba. Population landi Nyos surtout. Oh papa si t'as si Koloba. Donc les ala qui va démarche ou les ala qui frais. Mais papa si t'as si la qui kobo ya mo parce que nanzela o ya mona ke sengela ke le alekela ils a monté. Ya mo si la qui kobo ya mo. Papa motuna na biso ezali. Mais il est moko mon ancien maboya qui peut. Après aboya lui jouer. Merci. Motuna na biso ezali lisusu boye. To si la qui koyoga ke pétition et si la qui kosala na Congo central. Population du Congo central, ils ont ça toujours les moyens d'anticipation comme gouverneur. Ils ont une évolution et en haut, ils ont une pétition. Moutune il y a nous allés pas na yo papa. Bola mukabakom, bozola la trop. Je crois que ils habitent tout déclenché. Qui se que dit Wamulumba premier docteur azakoye bisanga mutasita soko monique aux ana raison. Autant, surtout ceux qui population, parce adhérer à l'idée. Et surtout, oh, il y a pétition, population des motos, et des inengaïs dans la porte-parole, na bango pour matérialiser des marches wana. J'irai jusqu'au bout na des marches wana, et je connais très bien. Si tu déposes qu'il y a un chef de l'État, na parlement, tu as un document, un mémo, na Sénat. Tutindaki, ministre de l'Intérieur, Tutindaki, certaines organisations aussi, Oyo, Monique non, parce que ce qui s'était passé là-bas, c'est quoi? Voilà. Pourquoi on doit associer les organisations internationales? Tout simplement parce que ce gouverneur-là qui est là-bas, il tue même les gens, bateau, bazo, sa, melana, bango. Biso, biso na Congo central, to, ni makabako, boma, bato, na machete. Bato bazo sambela na bango batindi bato bakeko boma bango ba enquête salamate to yebite ba kufande mutu abanaki kotoner azo continuer kotoner mais ba bengiye ba organiser eloko wana ba obsèque bana yango wana nde yepe mutu ye abomi ba fidèle na bino bato batuna kingasi na lobaki yango pona nini ba monaki yokuna te ngana koki kovanda na mutu oyo abomi ba fidèle na ngate. Yo pasteur, bandimina yo babomi yango na moko yebike intere mutabomi bango. Na tama enterrement on dit moko no va na équipe moko. Mais tu deviens complice, par contre action complice et moi je suis responsable, ya bundema ya na ba makesa na babomi. Parce que vous savez, ce que ça qui pas de ba marche, on peut dire bon, ils ont problème peut-être des dérapages, mais bazo semble na bango na ndaku babomi bango. Toko keneti na suka. Il y a mon alobaki que bateau bazo ko soutenir mutu ndenge wana. Ce sont les ennemis de Bakongo. Parce que Kagame to lingaka yete parce que soit disant soutenir bateau babu makabiso. Alors pourquoi nous devons accepter mutu azo soutenir à tout atika la gouverneur kuna mais aza ennemi na biso donc mutu wana aza capable de continuer sur mutu bon kuna bana ko bon biso akokende pas démarche ezo kende. C'est possible qu'on la malamu ndenge lolenge pétition zali kotambola. Que kokende nango ezali malamu ndenge papa sita siko loba ya mwana réclamation la population ezali kosenga ki na acte oyo gouvernement atu asila ko sala ou bien na bato basila ko sala ke ko bomba makesa na Congo central ezali ya bolamu te gouvernement na kati ya Congo central gouverneur ezali kotambusa vraiment lolenge ya malamu te ya mwana population esili kosenga ete asila kolonga alongwa basila kotila bango ete ne mwanda ntemi avanda na kati ya bokonzi kuna pona ya kotambusa Congo central ezonga vraiment na nzela la mama to sili kozongisa parole na maboko na yo.
matondi mingi na balandi na biso baso bosili na koyoka mai nyonso masili na koleka kati na oyo esika tosilaki na koyamba boni ezalaki moko kati na bino mwana ya mboka oyo abongiselaki bino mbiyano ya malamu mpona kotalisa biso mazali kotambola lolenge nini kati na mboka na biso bosili na koyoka na likambo moko ye asili na koloba na biso kati na oyo esika asili na kobomba eloko moko te bongo ye alobaki nyonso na polele pe asili na kotalisa lolenge nyonso na baoyo bayeba asili kobimisa makambo na bisika oyo bango basili na kozala mpona kosala makambo ete bayeba na komema na lolenge na bango to mpe bayeba na komanipule bato na mboka oyo me ezalaki lolenge wana ye alingaki ete bana ya mboka bazwa malamu makambo kati na biso oyo tomemeli bino mwana ya mboka Mbuta Sita nzoni zeno oyo alobeli biso malamu nasepelaki mingi kosolola na yo Mbuta na mokolo lelo kati na Congo Lieto TV ebongo bayo bazali kolanda biso to pe kati na bandeko nyonso et surtout na Bududi ya Mayala oyo bazozela vraiment makambo makoka kotambola malamu soki ezali na maloba ya kimia to pe oyo basengeli na bango bakitisa nango motema pe bazela na bamikolo etikali oyo koki kotalisa bango koki kosila na kopesa po tokomi na biso na suka na ntango na biso po toyeba na kokabwana tondi yo botondi na ndenge aussi koloba na ngai je crois que nakoko tranquilliser bango eza la population ya Congo centrale oyo bandimaki kosala pétition wana basigné pour que ne mwana nsembi oyo abomilaka Congo centrale oyo abomilaka biso bakongo abomilaka mabele na biso akende na Congo centrale nazo korassurer bino que plus rien ne sera comme avant. Yemoko mwana nsemi aloba na ngai na yebisa na moto atinaki ngai à l'époque Joseph Kabila pokutana na ye aloba na ngai na yebisa ye. De son vivant, il n'acceptera jamais que quelqu'un puisse danser au-dessus de la tête de la Congo. Et boye bamoke ngane mutu na memaki message wana pa ya Joseph Kabila il est encore en vie. Qui c'est qui dit wa mulumba o apesi biso courage o apesi sita courage o azalaki ke ya des fois avant bakanga ye ba yeko kanga ngai na kopesa nano un jour ba raison azako loba na ngai soki population seni o iloko malamu kufa na nzela me poli wana yo okokufa te po okufi pona population lelo ki seki de akufa mais comme on a eu tous les jours et ça cité partout. Pasi nyonso oyo ne mwana nsemi amoni pona bakongo o azomona pona bakongo pona unité ya bakongo c'est comme ça je demande naba tous ceux qui se disent des notables ya Congo central tout le monde derrière mwana nsemi pour que topesaka même valeur na culture na biso topesaka même valeur na mboka na biso bakongo pour que yende muto nyokami azoko nyokama pona mboka wana ya Congo centrale aya kokanga biso nzala esengo développement to sala mo ensemble na ye na ba sacrifice oyo azoko sala nakanisi matono mingi lukola boza simananga hier je n'étais pas leader lobi nazaki notable te mais c'est ici où j'étais intronisé awa abi mutasika moko oya je crois ya bako ya Lukaya non pas Lukaya pas Bafleur mais chez moi na cataracte alobaki na ngai soki mwana nsema aye na Congo centrale ke na yo na mutu na yo wana botia bakolo konate donc ngai pe na okufela awate c'est comme Mobutu alobaki je vendrai ma tête chère donc soki bato bazo ko soutenir mutu azo buma biso azalika kuna ebe l'avenir nous le dira. Merci beaucoup, merci Mede. Osili na koyoka boni maloba ya kimia esili na kobima kati na ndeko pe mwana mboka o asili na kotatisa biso malamu lolenge nini mwana ya mboka esengeli ye azala to pe lolenge nini moko kati na Bududi ya Mayala esengeli ye azala makasi
boyoki maleki kati na esika oyo mpe bosina kolanda biso nasepelaki mingi kozala na bino to mpe kopesa bino maloba na mokolo na lelo bino oyo bosina kolanda biso bozanga te kobenga to mpe kokoma na mai nyonso bokozala nango mpona koluka kozongisa lisusu maloba epai ya mwana mboka oyo asina kosola na bino na mokolo ya lelo bongo nazalaki ngai moko te nazalaki akompanie na ndeko na ngai mopanzisango mpe kaka lokola ngai bongo nazomona ndeko ye azali pembeni akozala mpe na liloba ya suka mpona kosila na kotalisa biso mpo tokomi na biso na suka ya emission na biso tolingi tokabwana kasi nakoki kosilisa lolenge wana te sake ndeko na ngai ye mpe azanga koloba likambo moko pataki soki ozali na likambo ya koloba okoki na parole ya kozongisa lisusu epa na ngai tosili kozala esengo ya kokutana na Papa Sita parce que population esengaki vraiment kokutana na Papa Sita ameka koéclaircir kobimisa vérité concernant na nyonso tosili kosolola naye donc tosili kosenga kaka merci beaucoup Mbuta Sita Sonizeno. Mbuta Sita Sonizeno. Voilà. Wana kombo na biso ba kombo. Sonizeno, cela veut dire Sonizeno. Merci beaucoup na balandi na biso baso. C'est toujours dans l'ambiance ende tozali ko memela bino ba makambo kitoko po tozotalisa bino ete tozali malamu. Tokomi na biso na suka na yebite ezali na bato mibale to misato oyo koki kopesa mbote to ko ko bakisa likambo moko ya suka po to kabona nango kati na émission na biso. Bon. Normalement, bateau n'a pas pesa mbote na koloba oyo lobi tozaki na mususu na réunion mususu na téléphone ezali mama Justine Kasabu na poto tosolaki na mingi pona makambo ezoleka na Congo central pe ezali mutadio mindongala lobi tosolaki na presque toute la journée pona kosolola pourquoi les Bakongo bazo se comporter ndenge tozo se comporter parce que au moni soko tozaini mika membo leki la bamusi sika mana bamusi mais toza comme bajuif na kati ya barabe biso ba Congo quand nous sommes organisés unis mais nous sommes imbattables hein? Mais tozo pesa de susu vraiment exemple te hein? Bande kuna biso bandu ba komi ko pesa biso conseil hein? Mina kwa lobaki na bino ba Congo toyebi comme ça intellectuel. Mais vous n'êtes pas unis. Vous devez être unis, solidaires. Il faut être partout là où on prend des décisions. Mais vous en avez bien éparpillé. Avant-hier, nous avons cité comme on a été, mais il est toujours notre frère aussi de Bandundu. Alors, nous avons notable Bakongo Boye. Ba notable mususu bazana rompo bazoze la baya kotala ngai pona même cause pona nini bokoza lesika moko te bozana mutukula mwana nsemi makamunyansu ko pesi charge pardon bo pesi charge wana mais bozoko ko sala ya son yangwana bazola musabiso tango nyoso papa ko la musasu Yangwana mama ateni makuku matakumana makuku Merci beaucoup tokomi bongo na suka ya émission na biso to sepelaki makasi kozala na bino elongo na biso nyonso tozomi kati na we esika e bongo soki bozolanda bililingi oyo bisika nyonso bosina kozwama po ezali na moto makasi oyo asimbi kamera ye wana azomemela bino bilili nazomona bongo Jonathan yenda azali na sima ya kamera na réalisation nazomona bongo Kevin Endambo yende azali kobongisela bino maenyoso oyo bozali kozwa e bongo ngai pe nazalaki elongo na Patrick Nzo oyo azali moko kati na biso na bapanzisango oyo tomemelaki bino mwana ya mboka mpona kosila kotalisa bino to pe mokongo ya solo mpona kosila kotalisa bino mayebaso bazali koleka kati na mboka to pe maenyoso bozalaki na ngo posa ya koyoka na sepeli mingi koyoko memela bino lisusu mayena mokwalelo bongo tokokuta na bongo na mikolo mizali koya na bosani yote cristal technique na biso na moni lokolo zalaki kobanga kozala na kobanga te na koki kobosa na yote so bozozwa lisusu bamambo ya kitoko po ezali na moto moko azobongisa mambo nyonso oyo po mayimayeba na kokomela bino bisika bozali kozoma ezali bongo
directeur technique na biso ye oyo abengami na kombo ya Christian Luzolao na pesi yo mbote makasi bisika yo ozwami esengo kozala mbala ya sima soki tosili lisusu na kokutana na mokolo oyo tokoya lisusu na mai oyo bino bokozolisela biso kopesa epai ya mbuta sita solizelo oyo azali bongo mwana ya mboka to mpe mokongo ya solo kati na bundudi ya mayala topesi bino mbote mingi na bayo bazali na bikili ya poto to mpe na bisika nyonso bozwami to mpe na bayo nyonso bazali na Congo Central oyo bakozwama kati na mokolo kitoko kolanda maye nyonso tomemeli bino mbote tomonani maye makoya. Merci. Congo,